Niter Mokolombalelo ezali na Matthieu chapitre 7 verset 13 à 14. Matthieu chapitre 7 verset 13 à 14. Tukotanga bon la komo na Yesu. Entrez par la porte étroite, car large est la porte spacieuse et le chemin qui mène à la perdition. Et il y en a beaucoup qui entrent par là. Mais étroite est la porte, resserrez le chemin qui mène à la vie. Et il y en a peu qui le trouvent. Matthieu chapitre 7, verset 13-14. Entrez par la porte étroite, car large est la porte, spacieux est le chemin qui mène à la perdition. Et il y en a beaucoup qui entrent par là. Mais étroite est la porte, resserrez le chemin qui mène à la vie. Et il y en a peu qui le trouvent. Santo, santo, santo. Yahweh Santo, Mosuna Réunion, Sazara, Tadepazala, c'est prononcé. Santo, santo, santo. Yahweh Santo, Mosuna Réunion, Santo, santo, santo. Yahweh Santo, Mosuna Réunion, Tadepazala, c'est prononcé. Alléluia, alléluia, alléluia. Sambe tata mwenye bene mozai sina prononcé tata tika comme ne kumisama tata comme ne sanzulama. Tata tuzali kozo sama toni maiki na boka na yo na komo na mwana na yo mokozi da biso mobiksi na biso Yesu Masia. Nengo batela ki bota na yo kubanda ibadela liya bande ko bisuma ngunga ko kaliloba tikitola ta mungu na ko bakolata ki la pete ko bimakati na ye ezala liloba ko utifa na yo ko na kwa ko lebisa mitema milimo pe mosuni ya bana na yo. Liloba mokolo mwalelo iyeye pona ko sembola pona ko zo sabana no babuma kinzela bazo makati na nzela tika ite ezwa esika makati ya motema ya mokolo moko. We baike ba bazaka kanzela zama na ngolu bele bisa ba na lomba ko ko tiba ko yo kaliloba ya mokolo mwalelo. Tikete mabana na yo zala disposer utamati mabele startive makata motema na ete mbuma ya solombe liloba ekwe na mabele wana pe ebota mbuma pe mbuma ya mukama na mukama ko ete bana no bazwa nzela ya kokota na mboka na yo olata mombo na yo malobe ko makati na ye eza maloba ya solo uti pai na yo kimya na obole na makati na biso lelo dikino seko amen amen bana na nzambe semwezali pona koyoka liloba fungola motema na yo kolono Yesu Masia mokolo mwalelo aye na ntina ya kososolisa yo nzela oyo baike bazali kotambola po ete baike bamoni nzela monene nzela ya fasilite oyo akoki kokende na nzela nyonso alingi croyant que azali na nzela oyo azali kokende na destination na yango kasi mokonzi Yesu na mission na yo azalaki na yango amonaki ya solo ete nzela oyo bayike bazalaki kotambola na yango ezalaki na nzela ezali komema bango na kati na libebi na kati na liwa ya molimo na bango koma misuni na bango ayi kosala comparaison entre nzela ya lobiko na nzela ya libebi na kati ya lite apesaki na sermon sur la montagne ayebisi bayekoli na bango balandaki ye bokende na porte ya moke po ete yango ezali komema na nzela ya lobiko kasi nzela oyo ya monene baiki bazali kolanda nzoka nde ezali nzela oyo ezali komema na kati na mikakata na mai bota esan yoka entrez par la porte étroite yanzo lobi la porte étroite wana esika oyo ye moko azali na suka kuna na kati porte oyo ezali moke po ete yo soko otali na kati ya bomoto na yo na nzoto na mosuni ozali na yango na porte wana ozali koloba nakokota na porte oyo ndenge nini porte wana ezali na tai na yo te porte wana ezali na molai na yo te
côté. Mais il y a une porte étroite, côté la porte. Maintenant, toi, tu te poses la question de savoir au côté de la porte, il y a même côté sans. Mais il y a une porte, il y a une côté à moi. Porte, il y a comme même la lobby, il y a mais il y a des autres qui au-delà des autres qui ont et toi, tu n'as pas comme bébé, et toi, tu n'as pas posé à autres, et toi, tu n'as pas posé à Moki, et toi, tu n'as pas posé à et si elle vit ici, les autres, dans la carte d'un molimo, car si elle doit continuer avec porte ou à Moki, à Monacota, mais il y a la carte dans autres, ou à Monsignotali, les autres, dans la santé spirituelle, ou à Molimo, la Mindo, yo, sur la, ça va comme on soit Molimo, la Mindo, là, ça va la carte dans autres, dans la côte, dans la porte, ou à la Dengene, yes, ça pour le ballon, dans la côte, dans la porte, yo ko mitali nzelo yesu alobi na oleka yango omoni tozali incapable pour être les autres là et comme la santé à mokili et comme la santé à mosuni et comme la santé à libébi et pour permettre aux lisusu tete okota la kati ya moi porte ya moke o yesu masi alobi na okota pour être nzoto na komi na makambo ebele car l'arbre est la porte spacieux et le chemin qui mène à la perdition. Pour ceux qui ont mis Batusika, il y a les bébés. Satan a été un mot monnaie. Pour être temps où on a makambo belé en saut. Où on a makambo belé en mokili. Où on a mamposa ma belé en saut. Et quand ils sont monnaie, il y a un lobby tika et porte ou on a ezala monnaie, nzela on ezala ya monnaie pour être. Bah oh non, sur ma commis, na kati na dimension wana. Il y a mon nez à Coco, na kati ya porte ya mukete esika ezali komema na kati na lobiko na mema bango na porte oyo ya monene oyo ye mokosata na fungola mpona ba oyo ye azwi akotisi santé ya mokili akotisi makambo mokili esi evimbisi bango spirituellement moye bakende na porte oyo ezesuse po ete esengeli na bango kosala régime spirituel po ete base dégage na kati na bilembo nyonso ya mabe oyo elataki nzoto na bango ya mosuni po ete bakwa kokota na kati na nzoto wana ma ekomi problème mokolo mwa lelo po ete bayike bakwa kose débarrasser dans nzoto wana ya mokili po ete permettre bango bakota na nzoto oyo ya mokili ekomi très difficile mais bayike neti mokolo mwa lelo bato bazali koluka ete ba perdre ba poids soko lio mingi okomi monene siko polo perdre kilo ana ekomi tout un problème okandi koluka oke na ba gymnase o bana kosala ba régime o bana kosala makambo ndenge na ndenge po ete zoto na yo ezonga ndenge ezalaki po okotela bilamba oyo ya kitoko oyo lingakana momone ete non nakokoka kokende ba gymnase wana po ekomi makambo ekomi très difficile mpo na ngai natikala kaka na santé oyo nazomba kaka bilamba oyo ekokoka nzoto na nga monene nasi na bebisi yango na koliaka na kozanga kosala régime malamu na kozanga koliaka biloko ya kitoko yango na komi na nzoto oyo nasadapte kaka na nzoto oyo ndenge mpe bayike mokolo mwa lelo satana affaire adapter le corps spirituel na bango na kati na nzela wana ya monene oyo ezali komema na kati na libeli nzela wana ya monene ezali nini ezali nzela oyo ezali monene oyo ezali na makambo ebele ntango ozali kokende na nzela monene ozali koyeba direction oyo kokende na nzela wana te po eleki tellement monene neti oza sur autoroute oke na bande à gauche oye na oyo à droite oye na oyo à katikati oye na oyo à coin omoni si bande elandana ozwi liboma na kati na nzela wana oza koyeba nzela nini okokende te mais ntango nzela ezali étroite le chemin étroit oyo ezali komema na direction moko nakanisi na nzela wana confusion kozala soki moke te distraction kozala soki moke te po ete nzela ezali tellement moke esengeli na yo olanda kaka nzela wana malembe po ete nzela wana ekomema yo na destination moko ya malamu ezali te nzela omoni oyo ekoti boye oyo eleki boye esali boye oteli na nzela wana ozoyeba nzela okende boye ezala monene azoka n'importe quelle nzela naleka na kokóma na destination zokane na nzela wana ya monene oyo yokamati wana ekei kobungisa olibela na libéra même côté ensemble. Telle année, c'est pour ça la comparaison là. Et il y en a beaucoup qui entrent par là. Il y a des zéla na monene. Et bien là, c'est pas que le cocotte la zéla wana peut être ezali na facilité. Zéla wana ya mukelo bete, mai na cocotte la tina leki monene pour la cocotte la zéla na. Mikumbe leki na mingi. On me met tellement mikumbe ebele na kati na bomoi na yo. Zéla wana est comme impossible pour na yo o leka na kati na zéla wana. O ezali komema na lobiko. Oponi zéla wana o ya monene baike na mikumba na bango. Esengeli ke na mikumba na bango na nyoso baleka na zéla wana monene
Bizarrement, ma cause est dans le commun de Mikumba. Ma camabio est politique à dire comment est Mikumba. Mais dans zéro, hier sur le bino, les cas dans Zélana, il n'y a qu'une seule solution avant les Kanaka dans Zélana. Et c'est que nous s'est débarrassé de la carte dans Mikumba wana. Pour que santé spirituelle d'ailleurs permettre yo les Kanaka dans Zélana, oh yo ya moké hier sur le bino, sur le chemin obligé. Ouais, zali Zéla ya beaucoup dans les colos. Parce que le chemin où il ne connaît pas na Yesu Masiya kakanzela où il y a moké wana ezali kakanzela c'est mort moko. Mais on a mis kumbo le kanenge nzela. Na ba problème pour le kanenge nzela wana. Na bizarre no ba zela na yo le kanenge ni. Ba ike ba komi boso a porte wana ma ba côté ezali te. Zo ka porte monene eza pembeni wana. Ba mona kaba mais ngana mikumba na ba na porte na meki na zo kokate. Na keleka na nzela oyo ya monene oyo na mikumba na nga na santé oyo na ngese beba na koma monene soki ndenge nini na kota wana po ete na kene zokane ozali kososola tete na nzela oyo sili kopona koleka wana po ete omoni yango ezali monene ezali plus facile ke nzela wana ya moke okoti kuna okei kobunga libela na libela baike mpe bakamati bazwi nzela wana mpe milimo na bango esili kobunga ame libota ya sang yoka. Mais étroite est la porte, resserré est le chemin qui mène à la vie. Et il y en a peu qui les trouvent. Mais le beauté est simple. Tala mawa. Tala mawa. Nzela ya moke. Porte ya moke. Ozali ko mema la kat na bomoy. Yeka lo beka bazali kaka moke. Oyo bazali ko mona nzela wa. Yo le no zali ko se retrouver parmi bato wa. Ngulupa ya bato balani nzela ya monene. Tomo bato moke ana kupa bato moke balani nzela ya moke wana po ete bakele kozwa nzimbomo ina seko. Amel botel sang. Po ete tala na mokili mokolo malano. E buki sima na zame nzela po ete basoso la isusu te nzela li bakokola na Yesu Masiya. Nzela wana ya moke okoleka yango na mikakatana. Nzela wana ya moke okoleka yango na bampasi. Nzela na bokome okoleka mona mileli. Oza komona ete place oke na gauche ezali, place oke na droite ezali, esengeli ete ozala vraiment assez étroit pour ete okoka kokota na kati na nzela otambola kaka maleme ti okoma na kati na destination na yo. Puis c'est tout à fait normal. Nzela na ya moke oyo esalami kaka na dimension ya nzoto na yo ekomema de gauche à droite te ezali pe na exit to sortie moko na kati na yango te ezali kaka tout droit mais ezali nzela moko très difficile mpo na yo okota na kati na nzela wana po ete osi obebisi molimo na yo obebisi nzoto na yo obebisi mosuni na yo moye kota su na kati na nzela wana ezali soki moke te po ete mikumba oyo so omemi deja na kati ya bomoi na yo bana na zan okokota na nzela wana ndenge po ete komi difficile mpona bayike mokolo malelo nzela wana bakota na yango ekomi difficile mokolo malelo mpona bayike bamona nzela wana bamona direction ezali po ezali tellement moke mikuma na bino bosi bomemi ezali komema bino kaka na direction moko na nzela oyo ya mpasi ozali komona ezali kokotama avec facilité soka direction ezali komema yo nzoki ezali komema na nzela ya kobunga po ete eleki tellement monene eprésente bino makambo ebele na mokili eprésente bino bisengo ebele oyo ozali koyeba lisusu te ete nzela ne yo ozali kokende amebana ensemble ezali maboko monene mokolo malelo soki yesu akoya na lite ya mokolo malelo mpona baoyo bayebi yesu mpona baoyo bandimeli yesu mpona baoyo basosoli yesu ezali maboko monene po ete yesu asili komona ete na kati na molimo bayike sante na bango ya molimo esili kobeba yesu amoya ete bayike mokolo malelo basi bamemi deja mikumba nyonso ya mokili alati yango na kati na nzoto na ye bapose ya mabe etondi bizaleli ya mabe etondi makanisi ya mabe etondi kaka yo moko moto wana kamata makanisi ebeli makambo ndenge na ndenge oyo ozali kokotisa kotondisa na kati na molimo na yo yo ozali komona ete ezali kosepelisa nzoto na ya mosuni ozali komona ete na kati na mosuni ozali kosepela ozali kose réjouir omoni ete ezali kopesa yo esengo omoni ete ezali kopesa yo kimia nzokande ezali kaka koélargir molimo na yo et comme la dimension où il faut permettre au token la direction où ensemble na azali komema yo
Amen, beauté sang. Est-ce que vous avez déjà porté une direction porte ailleurs sur comme ça? Vous avez quand vous allez au bel et ma boutou le col à moi na carte na ndako na ensemble. Moi na nzamba zali ko lata ba tei na ye ba sakoli na ye bisika na ndiki pour na ko solution na ile ko se débarrasser na mikuma wana nyoso. Ouais zali ko pesa yo seulement un seul choix ya ko keni la carte porte wala ya monene puisque yo zalobi ba porte mo zami bale. Eze vérité. Ina ya mke na ko ya monene. A recommander au que la porte wala ya mke. Amen beauté sang. Aucune recommandation à la télé. Pour la kumbo yo so memi. Aucun monde ngeni. Aucun la porte wana ngeni. Aucun le kombo na zela ya bomo idegeni. Pour que yo zali kombo ete, yo zali ko kumba mikuma na kati na bomo ina yo. Yo zali ko sepelisa zoto na ya mosuni. Zoka yo zali ko eba oyo ezali na sima kuna te. Pour que zela wana ya monene yo zali ko eba même destination na yo soki mokete. Baïki baladi zéro là pour baïki même à destination là-bas baladi tellement bazalé belé baza kokene na zéro pour que yeso alobi mo malamu alobi nini spatier est le chemin qui mène à la perdition et il y en a beaucoup qui entrent par là mais qui peuvent continuer à porter na loyenge à moyen que bato ba okene direction ngapela keleka la direction la porte wana. Ok, il faut que ça pour toi et banzela ni yo banaki ko kota na kati na nzela wana. Influence ya mokile memio na kati na nzela wana. Po to moni moto wa sali likambo ya ngape na landa ka banzo ke memio kana nzela ali bebe wala. Na moni de ko yako akenda ke sika ba bongi na landa kana nzela. Na moni de ko azwa ke loko boye pa boye ngape na zwana po itina landa ka kana nzela wana. Influence. Il y a pas de belle pour monnaie, ça ne veut pas nécessairement dire que bateau belle sur bateau qui est dans ce là où on est là où il est sali koloba. Ndé baké il est dans ce là lobiko. Pour que ça te la sali na maël na ndenge na ndenge pour attirer toute une foule à la carte dans ce là où il y a liberté. Azali na façon na ndenge na ndenge où il y a pour séduire ban l'ensemble pour la convaincre bango ete zela oyo ngai na sali ko mema bino yango wana ndé zela ya lobiko. Zogane zali zela oyo eye ko bebisa bayike. Yo zali kolanda nzela oyo Satana a proposé aux zela ya monene wana. Eloko aliboso Satana kosala ni ndenge te amaki dimanche passé. Satana akoya kotenter yo. Na mposa oyo ezali na kati na motema na. Amen boteson. Satana akoya komeka oyo na mposa oyo ezali kati na motema na yo. À ce moment-là, yo komona ete tous les personnes oyo ezalaki na ba désir na yo. Oyo ezali ba envie na yo. Et comme maintenant satisfait. Et bah qui se mikumbara na kati na yo. Pour être ezali stratégie na yo. Et c'est que na ya ba ki sa mikumbe pa na obutu lokola moi. C'est non posa ya zoto na yo. C'est non posa ya makanisi na yo. C'est non ba désir oyo za na oposa pour la satisfaire zoto oyo ya mosuni. Pour que ba na ensemble zoto oyo ya mosuni et kozalaka toujours kotonda soki mokete. Ils allaient toujours la pose, ils allaient toujours satisfaire. Et si quand ils vont dire mon colombo, les ramènent bon ensemble. Le lot awa, il y a 2 ou 3 jours, la bête de terrain, mon nez awa, ceux qui paient 750 millions. Yo, si vous allez imaginer que vous gagnez un bon voilà, si vous calculez combien de programmes vous avez au salaire, même tout le monde 750 millions, Baba va payer sur 1 million de dollars. Alors, si vous liste à Moulaï, au salaire, mais comment vous avez qui ça y a la carte dans autres na yo pour être quoi comme mémoire dans zéro on est à libérer. Amen beauté ensemble. Programme à liboso ko ya na mutu na wala no osu na église au tia na no pembeni. Après ba liboso ba programme na so mamutuka. Na so mandaba. Na sisa ba nyongo. Na so belamba. Njoka nyonso ka sente ba programme bele yo zali ko bakisa. Njoka de ozali toujours de karabini ko élargir. Nzoto na yo ya molimo pour être ekoka kolongola ozala su qualifié te akota na porte sur na yoke. Amen beauté ensemble. Mais ndenge yoko se débarrasser na biloko wana ba ensemble. Pour être Satana ayebi ndenge ni tango mwana na moke asili ko botama. Mwana na le premier jour mwana na botami. Mwana wana abotami pour être ceux qui kaka mokolo mwalelo
Hier sur le dé à côté pas kamata moli monaï. Moi on a côté la porte à moquer. Mais au fur et à mesure que tu allez là, si quand tu commis pour accumuler, si quand tu as la carte, il y a bon moyen d'abuso. Imaginez pendant que tu as mati na mokolo mwalelo. Porte wana moquer, ils allaient sous pour na sous qui moquer. Au quoi mon porte à monnaie. Combien tu as accumulé. Mais c'est aussi un grand travail mokolo mwalelo. Pour la cause se débarrasser dans mes kumona nyonso yo kamata ki na zoto na yo. Ouais, même si mon livre na yo. Ouais, condition zela est disqualifiée dans zela ya porte wana ya moke. Pour que yeso alobi ete bazali kaka moke oyo bazali qualifié à côté na porte wana moke. Bazali moke. Pour aller dans zela ezali komema na kati na lobi ko bato bazala moke, mais zela ezali komema na libeli bato bazala ibele. Pour que dans le moment où yo osali ko se présenter devant porte wana, oyebi na nous tous comprendre tete osali ko kende wapi. Yo osali ko tala kaka lelo. Osali ko tala ba bisengo mokilo osaka osali ko présenter yango. Osali ko tala kaka o osali ko se pelisa zoto o ya mosuni. Nzoko osali ko yeba tete na ko se pelisa zoto o ko te ko se pelisa zoto ya mosuni bon moyena o mobima aussi la ko souffrir te o kalise te osali ko se pelisa zoto ko zana lipambo ya zambe na kati na yo pona ko se pelisa zoto ya mosuni. Nzoka ne zoto ya mosuni sepeli mena mokili na molimo. Molimo na yo ezali ko sepela te ezali ko koma kaka na obésité. Les gens qui sont obèses spirituels. Comme obèses spirituels pour l'année, qui va accumuler ma camonde na 4 na baro kilo et comme na 4 na baro. Au moins nous sera comme obèse. Pour la halle au mois à qui les coups des amis problèmes. Asa super pele asa kotambola ka malem. Asa kotambola ka malem. Asa ka kotambola malem ko itazo battre mon colonia ko koma na esika wana. Le lot qui va commis bon la carte na mille mon bamba ensemble. Wa commis tout na za zoto moke. Na za ko peser so ipe 150 pounds. Na zo peser 120 pounds. Mais zo ka la carte na moli mo so koma na 300 400 pounds o ba so ki moke te zali ko senga siko o ke le komona ba médecin a moli mo pona ba sala opération pour la kolongola kilo ana nyonso ezali na carte na nzoto na o po e ko ba pepele. Bana ensemble. Mais comment vous allez pour même la carte na nzoto na la carte na mosuni boye nzoka ya monde ezali desiko ko lesa molimo na yo tango boya ka ko kaliloba avant l'été aba na ensemble la ke pour qui peut être to lesa milimo na biso ko lesa molimo na liloba ko lesa molimo na makomi masanto ko lesa molimo na volonté ezali ko amek ko descendre. Kolesa molimo na yo za komitu na eti non ndenge ni ka na kati na mosuni boye na kolesa molimo na ngai liloba wana ta mozali koyoka ngo na kati na mosuni etambolisio pe ndenge Yesu alingi otambola na kati ya nzoto na mosuni wana pe sali nini elesi molimo na okweto sepelisi Yesu masi ya Yesu asepeli na kati na molimo na yo baikele no bakomi kolesa milimo na bango na bilei oyo ya mabe ya mokili oyo ebungisi bango zela oyo ebebisi milimo na bango bana na nzambe libota na mokonzi Yesu porte wana ozali kosepela na yango mpo na nini bana na nzambe porte ozali kosepela na yango mpo na nini pour nani mokolo malelo oyo nyonso bana na nzambe balekaka nango na bomoi na bango ezalaka toujours kaka po tozali mwana nzambe esengeli ete oleka na kati ya porte wana ya moke moye olinga na boye ezali te ntango mosu ozali kobondela ozoloba mais yesu ngako wana azoka likambo boye pourkoi esengeli kana leka na kati na badifficulté sepele na situation ozali koleka nango yesu ayekoyebiso mokolo malelo c'est puisque azali kolekisa na porte wana ya moke Yesu alobila ozali koleka na nzela wana ya moke oyo ezali komema na kati na nzela ya bomoi moye ozala à l'aise na kati na nzela wana ezali te po ezali tellement moke po obunda na ose débrouiller oleka na nzela wana parce que il n'y a pas d'autre solution eza place mosu oyo okokimela te mais na nzela wana ya monene soki bamo likambo oyo boye emonani ale likambo oyo boye ye na kati ya bomoi no nzela wana ezali tellement monene ale odébrouiller koto nzela wana ezali ta moke oleki kaka boye tellement bato ebele mpe baza na kati na nzela wana satana azali kosala nini azali toujours koélargir nzela wana
sa nombre ya bateau azala ba besoin ba les cancans dans zela wana. Amen côté simple. Mais là ouais bino ba na za zela mo eza ba zela ouais tunnel ya Congo wana mituke le karaté. Na zela na tango za koleka, eza na zela tunnel ozo koleka keba hôtel à côté bo pe aller mai, hôtel à côté bo sur mutu asa isalite ozo le kara na keba za zela eza tellement muke. Tango ozo kota na zela na muke ya tunnel wana. Oyo mo fo ba mikumba ni esengelo mema o mekana ko mema na zela ko za tellement muke. Ok, moi, je vais maman, batega basaki, batega bapondo, batega les carbanzela, batiner la miké, les carbanzela, minena, miké, la bakokate pour la mikumba. Bon, qui va la il y a mon nez, la même beauté ça. Yo mama pensi ko lelo, mi tia siko na kati ya position na zela oyo zali koleka wana. Ya mwana kama kaka na kati ya nzoto na yo, te moza komona kaka na nzoto na yo, c'est pas la point que Yesu azali kolekisa na nzela wana ya muke ezali na nzela ya malamu mpo na yo, ezali komema one na nzela ya lobi kolibela na libela mele bota esatu. Kolinga te ete makambo nyonso mwana na Nzambe ezalaka na kati na esengo, okoma comparable na bato bazali koleka na nzela ya muke ezali komema wana kati na libebe. Zoki ezaka ne matondi na situation ya kaka oyo ozali na yango. C'est pas pour rien. Yesu, ça fait sur 3 ou 4 dimanches, Yesu azali pour insister dans cela. Oh, ensemble, bazali pour les canaux. On a 4 mikakata nonenge na demi. Pour qu'il y ait que atteindre nzela kaka et les bosso na bino wana. Et c'est quelqu'un qui a préparé bino na nzela wana oyo bino beaucoup emprunté. Pour que nzela pour la Yesu ezali esemote. Yo ko kasate le rôle timeli Yesu mokolo molelo. Yesu a promettre. Amen, beauté ensemble. Dans ma commune, ma centre, dans 4 évangiles synoptiques, Matthieu, Marc, Luc, Jean. Nulle part le discours à Jésus a prometté qu'il va y avoir tout ba o bazali kolanda ya promettait qu'il va mo esengola nzoto na mosunité. Amen, beauté ensemble. Nulle part dans la Bible, Yesu a prometté qu'il va kimia dans nzoto na mosunité. Soki Yesu Masiya abikisaki babeli. Soki Yesu Masiya asepusaki bakufa. Soki Yesu Masiya amultipliaki bamapa na bani alingaki nde alakisaka kabonzambe na ye. Azali na ntina te akopesa kimia na kati na nzoto na mosuni wana. Azali na ntina te akopesa esengo na kati na nzoto na mosuni wana. Yayaki nde mpo na kopesa kimia na molimo. Yayaki nde mpo na kolakisa nzela kokota bokozi na Nzambe. Yayaki nde mpo ete moto apamboma mokolo na suka akota mboka na Nzambe libela na libela. Yango akotikaka ete bana na Nzambe baleka na nzela ya mikakatano ndenge na ndenge mpo ete nzela wana oyo ozali koleka na yango ezali nzela ya lobiko libela na libela mele bote esango. Il y a pourquoi le bien a été, mais étroite est la porte réservée, resserrer le schéma qui mène à la vie et il y en a peu qui les trouvent. Nzelo ezali komema na kati na bomo, nzelo ezali komema na kati na SM. Pas ensemble. So yezo aza kolekisa na nzela ya moke wana nzela ya kaka ya mikakatano. Azali kolekisa na nzela wana na ntina. Po ete tango yo koleka na nzela ya mikakatano ya moke wana. Nzela oyo ezali na mpasi mpona kotambola. Nzela oyo ezali na mpasi mpona koleka. Nzela oyo ezali na mpasi ozali komona exit ozali kokende oza komona esika ya kobimela te. Bayika baza kotambola mokolo mwa lelo nzela na nzela wana po ete Yesu soki alekisio na nzela wana ezali na ntina yo lekana na nzela po ete baoyo mosusu bazali koya na nsima ntango bango bakolinga basepela baleka na nzela oyo monene bandeko yakayaka nano nzela oyo oza koleka nango wana nga tala nzela oyo Yesu alekisaki ngai na ndimaki nzela oyo na acceptaki difficulté nzela oyo na acceptaki mpasi ya nzela oyo na acceptaki mikakatano nzela oyo tala esika nzela oyo ememi ngai lelo moko na moko azali na choix Yesu alobi choix ezali epai na yo kamata nzela oyo ya facilité oyo ya monene nzela oyo soki osengi lelo $100 ozwi nzela oyo soki oza na ndako epesi nzela oyo soki ozali na maladi obiki nzela oyo soki ozali na nzala ozwi bilei nzela oyo soki ozali na bileli esili nzela oyo soki ozali na eloko nyonso olingi na nzela okamati yango
Mais Zéla, Yesu a dit les canaux. Ne t'attends pas à ce que l'union soit aux alliés qu'on soit dans 4 na bon moyen qu'on soit dans Zéla na moké. Peut-être c'est pas ça but de Zéla voilà. C'est pas sa destination de Zéla les alliés pour me mal. Zéla les alliés pour me mal la destination au contraire dans Zéla la monsieur les alliés pour me mal. Mais il y a problème au colomb devant les deux portes là. La grande porte et la porte étroite. Au pour la sico pour une Zéla ni. Pour la Zéla au colomb le moins dans ça. Assez à y être bien clair. Ah bon, mais là, il va monter. Ah, ça va monter. C'est là, on peut pas connaître. On a besoin de Kenya, on va te mêler, on va te Kenya. On a besoin de Kolanda, on a besoin de Kenya, on va te mêler. Il y a un des alliés comme ma bille, on a dit là, elle est bébé. Au moins, ils sont aux Kenya dans l'autoroute. Autour de la Zéla, où ils ont au moins nous et quand Zéla moko. Moi, je suis doublé mon ingazate, moi, je suis 4 mon ingazate, bios vous qui est la vitesse moko. Moi, je suis à la simana, ça l'imprudence à toute la simana. Mais ceux qui ont un zéla moko qui est là, on a la nara tout droit zéla naïe. Et c'est difficile d'accidenter ces zéla. Mais soit comme une autoroute, mi tout cas, ceux qui paient, ma bande, ceux qui paient 6 4 c'est exemple, ah, ben zéla de siga va accidenter, mais des salles. On a 4 ans, on a les câbles, on a la vitesse là, on a la malade, la clé. Mais ceux qui ont zéla, on a la vitesse, on a la zéla, on a à peine zéla, on a 4 zéla, ceux qui ont la dimension, on a tout kawana. Autant que l'on a l'aise, moi, il y a des choses là, là, mais ma vie sur le bosso là. Toi qui est là, malin, moi, là, les carreaux pas ça, les athées pour place à vous décaper, ça, tes amis, c'est là pour place pas pour bimmer. Là, c'est toi qui est là, malin, mais la vitesse, oh, mon toit, ça, le bosso là, ça, pour me mettre tout comme la carte de la destination à Bissou. Nous avons pour les canets dans Zéla wana. Il y a le pays à Zali de Bosso, il y a pour les canets Zéla wana, il y a étroit, il y a mouké wana, à l'écart qui n'a kaka, ne kulusu, à l'écart qui n'a mis caractère dans la bonne moyenne, à l'écart qui n'a pas camoné dans le finga, les amis qui n'a kaka pour n'a sepé là qui n'a bon moyen, qui n'a zoto dans mon soumission qui moquette, pour être pour n'a qui est à l'écart dans Zéla wana, il y a kaka, il y a mis kaka, t'as mis un passe, il y a coulé là. Yo le ligi dans Zéla est seul. Au limite tout le monde en passe. Au limite, il y a ah, yes, banana, nzimelo na mona ka passe. Est-ce que nzimelo wa ko na mona ka passe? Mi karata na bo mwana ngesi la kate. Ma passe na bo mwana ngesi la kate. Bana na zambe, zongi sa kutu matons de la situation oyo zali koleka na yango. Pour être temps pour le bakaete, il faut rendre grâce en toutes circonstances. Mais circonstances ni yo li rendre grâce. On rend des grâces car la situation où il y a 5 ans, il y a Kim. Il y a un passe, il y a rendre grâce. Nanzela, il y a cacao, il y a sur l'équipe sur Nanzela, il y a rendre grâce Nanzela. Oh, il y a sur l'équipe sur mon colon, et ça pour être, il y a aux à la montée, mon aile pour la barre, ou sous ma pour les calassis, Nanzela. Amen, beauté parfois, ils ont la. C'est là que Seigneur Alexandra, au moment où on va lui mettre tout, Seigneur, pourquoi ça vous Alexandra c'est là haut? Tant que au bord de la situation, même oh, il y a les canaux, les hommes, il y a ça, il y a pèse mon toit, il y a pour mettre la situation. Mais, non, tu es allé sur l'équipe, avec exemple. Amen, beauté sans. N'est-ce pas, puisque ceux qui ont les cas dans Zéla, ça ne sert à rien pour dire que ça va tout dans les camarades et bien. Et là, le roi moto, à la carte à l'ibala, ou une souffrance à l'ibala. Pourquoi que nous conseille pas moto à balader? Pour être bien une expérience dans la moto. Avec une passe au bal à l'Ézate. Il y a un boti sika, ok, ne soit conseil n'est à boîte la moine ou boti sika pas jeune fille mon botate. Bah mais ça va moi la belle n'est pas ça la biberon il y a botate on peut ce exemple on peut ce toli n'est. Mais c'est que yo ok ne pas moto allez expérimenter en matière voilà pour être apé sur toli voilà. Le nom est qu'il faisait pour l'examen là on peut être beaucoup ma besoin expérience dans matière voilà pour être beaucoup là lobby il peut vous servir d'exemple là on peut pas les canaux là on a un bouquet pour tous les cas là déjà bien exemple tant mais c'est là on a sur les cas ah ouais yo conseiller que tout droit
Côté de gauche, côté de droite, aux autres combattants, mais ils ont encore que mais il y a qui n'a continué à se les quand Zélan a fait la comaki. Yo pe la nara Zélan au coma pas la comaki n'a supporté que Zélan a la lembagi souki mokete. Na komaki na nzela ya bomoi na komaki esika destination ya bomoi lelo wana de destination ya bomoi ya seko ezali de destination ya baike mais destination oyo ya libebi ezali ya bino bana ensemble soki mokete yo zali komona ete confusion sata ya koti na baike mokolo mwa lelo en vous présentant biloko oyo ebele ya mokili wana po ete bokende na nzela ya libebi yo bozali kocomprendre ote nzokani ozali kokende na kati na nzela wana ya libebi ososoli yango soki mokete tant qu'on a la destination. Amen, côté ensemble. Et puis il y a pas été banzela, ils allaient toujours zela moko aller simple, sans retour. Amen, côté ensemble. Et ça banzela moko ils allaient aller simple, retour ils allaient rater. Et ça dit que tant qu'on a la destination, le monde était au comme la destination ils allaient en passe ya mikaratano, ouais mais le baby et bungit moli monol ah. Mais non, combien non, on a pas été là qui ne vous compte à la porte, ils allaient trop tard. Alors, tu peux vous ressusciter. Alors, il y a sauté, moi, l'exemple dans le zéro, la personne qui Mikumba, mais la main Mikumba. Au comme déjà Mikumba, on déjà place, non, il y a un peu de pour être Mikumba, il y a personne qui a même il y a besoin de même Mikumba, la destination, qui est la boutique, elle a un satan. Et même Mikumba, la notion qu'elle est boutique, elle a un mot, à cause de là où il y a mon accord, c'est mon ami Mikumba. Na peso esika au kosaika musala malama. Yaka to zika na esika moko yozo mokende wana. Tant ozo à la porte ya ozo on essaie quand même. On rappelle ozo ma te pas ba ozo bazo ya d'ici bazo ya direction moko ba bona ba kende bo. Yo tant ozo mala Mikumba na ozo ya côté yaka to zo na yaka to kende. OK wapi? Biso destination to za plan yozo kete. Mane na zo ba kuna non yaka ba kangi ozo bazo. O ko raconter. Faut baza tellement belé. On la nara le yeke na ba yaka to zo ma ezali zela aller sans retour. Na zela na mukepe zela aller sans retour. Sinon zela na route zela la route bien. Tant ko ma yo hotel la route ah zela na mukepe o pena na yeki na micraton na zo ngal su mais yo tsola muto zo katanzela na munene oyo yaki pe okomi ne sika na passe vite zela les attentes de tellement munene na profiter na le na zo la zela na tabu na reçoit place pour les gauche to droite zo kaza susciter ou so komi na destination même en ensemble destination en passe destination en kakata destination en olela ko so mi no pe olela pour la zela oyo ko na kabe ko ensemble le lo yo ko zela ni. Pour que Dieu fasse après votre choix libre. Dieu fasse dans la dictature. Amen, votre ensemble. Dieu fasse dans la dictature. N'est-ce pas que l'autre qui m'a dit à vous? Si vous avez une décision, si vous avez une matière, si vous avez une décision, comment est-ce que vous gérez ma terre qui m'a dit? Comment est-ce que au retard de la matière qui m'a dit la même côté sans Yes, ma sœur, la dictateur. Après, c'est notre choix. Il va poli la bonne zéla à l'amener. Il va poli la bonne matière pour la zélo. Oh, amener la bazali libre, la bazali coquille de gauche à droite. Il y a pas de zéla et ça a tellement monnaie puisque tu es libre de faire tout ce que tu as envie de faire. Et ça a amené la tina. Tant que tu Mikumba na yo, au compé quelque part au kiti, si on bien non le long la kena na zela gauche na kena droite. Ah non la kena qui tout na kena. Na kota na bena sala beno. Et ça la opportunité belle na kati na zela wana avec bote santo. Ya mo ba ike bele ba police zela wana avec plein d'opportunités. Et ça dit toujours attirer. Puis c'est un chemin qui est très attirant. Et attirant quand on a façon moi ya osaka na tenzela okile. Zela alibé, Zela makamondenge na ndenge, et ça va très attirant. Pour ça, tu as la bonne ça va pour la faire quoi attirer, puis non, bah, au beau vendia. Pour n'est-ce pas on souhaité à Maga, ça tu as la batte na été, ça tu as quel âge mototé. A kolinga kaka nde abelisa ba oyo ya Zambe.
aolingaka nda mema bino na nzela wana ezali komema na kati na libebi aolingaka mema bino bana na nzambe na nzela wana oyo ezali na kati na place oyo atie yango avec beaucoup d'opportunités ntango mwana na nzambe bayebiso na oleka na nzela nzela oyo eza ya nzela ya mabondeli nzela oyo leki ezali nzela ya kotambola kaka ndenge yesu alingi fo otambola kaka tout droit kokende gauche te kokende droite otambola tout droit mais yo tellement déjà omesana na kati na vie wana oyebi ete okei no gauche oza malamu okei droite oza malamu okei boza malamu mais soki komi na nzela moko eza kaka moko otambola bayike bakomi ondire mwana oyo tata na telemi apesi ye meme apesi heure ke non yo kobimaka ti na 8 heures soki okota na ndako fo okota kaka avant 18 heures omoi kokomi na kaka liberté ezali lisusu soki moke te ne bandeli tango yo za koya na porte na yezo lobino ete ezali choix soit tu côté na porte à gauche ou à droite mais déjà ce qu'on côté na porte wana tango côté comme porte mais comme très strict nzela ne comme strict hein so à moins de fois pas pour la nzela wana yo ko la kuté au bouger ton épo ezali nzela ko ezali tellement strict pour na yo yeso azo tu bela nzela oyo kamati wana est-ce que vous allez ko tambola na ndenge nzela wana oyo kamati wana esengi nzela na yo koyo tambola na est-ce que vous allez vraiment kotambola ndenge nzela wana esengi yango bana na ensemble kolo na yo alimi mokolo mwalelo ete ozonga na kati na nzela wana oyo ya bomoi nkolo na yo mokolo mwalelo alingi ete ozonga na kati na nzela wana oyo ezali komema na kati na bomoi na seko po ete amoni nzela oyo bayike bazali kotambola na yango ezali komema bango na kati na liwa bazali kososola soki moke te amen bota esample est-ce que yesu akolinga ete okende na nzela wana ya liwa balipepe non soki moke te alingi yango soki moke te ezali kopesa yesu moko monene po ete bana na nzambe bayike basi babungi na bango nzela mokolo mwalelo soki yesu akozonga ekozala koswa mino mpe kolela mpo na nzela oyo bayike basili kopona bayike pourkui ozali koboya nzela ya lobiko pourkui ozali koboya nzela ya lobiko bana na nzambe bana na nzambe lobiko mpona ozwa lobiko ezali lobiko ezalaka eloko moko ya kozwa yango na facilité soki moke te mais okoyeba importance nango mpe valeur nango mokolo omona mpenza ke non okombia na mboka na nzambe obiki tu vas plus rien regretter mais bao baponi nzela bakoregrete un jour nzela wana monene bazwaki yango mpona nini pourkui nayaki na nzela wana namonaki nzela ezali nzela facile tobandaki kotambola l'aise nakanisa ye mpe destination na biso kozala destination ya kimia oza koregrete et puis ça va devenir trop tard et comme trop tard pour te na nzela oyo ya yesu masi ya ntango oyo ozali kokende ozali kotambola na nzela wana bayike na nzela oyo ya moke batambolaka il y a beaucoup qui prennent ce chemin là avec beaucoup de regrets ozwi nzela wana ozokanisa soki nazwaki nzela na mosu enga ozala ndenge nini mais ntango oyo oza kozongisa makanisi nsima yebaka ete ozali mpe kofrene nzela na po tokóma na destination wana bien ke bayike bakozwa nzela wana oyo ya moke ke bakosuka na nzela te koma vraiment na destination po ete yesu alobi nini le chemin qui mène à la vie ozwi nzela yango me okomi nanu te mais il faut okoma so okomi osuki na nzela te ozwaki nzela ngo ya moke ntina ozwaki nzela ya moke eza so moke te mpo osuki na nzela mpe bayike mpe bakozwa nzela wana mpe oyo ya moke wana bakondima nzela ngo me bakokoka mpe kosupporte koleka na nzela te bakosuka na nzela amen botesa okomi na kati olobi na ndimaki nzela oyo me nazokoka ngo lisusu te bayike lelo balembaka ti aleki na mo situation moko titititi okomi na moma moko olobi yesu nakoki lisusu te nzela ezali kaka mingi nzela ezali mpasi mingi naleka boye natutani na mire naleka boye natutani na mire naleka boye natutani na mire estce nakokoka na suki na ngai awa okomi te ozwaki nzela ngo mokomi te
Yesu aseki ngai tozala na mpiko na kati na nzela wana ya moke ozali koleka po ete na nzela ya moke soki persévérance ezali te bana na nzambe eyebaka ete na nzela wana okokoma soki moke te epe na nzela wana ntango ozali kokende eyebaka kaka ndenge explication ezi kopesa maana eza nzela moko eza kaka mpona motuka moko eleka ozali kaka yo moko ozali na motu mosusu te akoede yo akosala oyo akoede yo kaka yesu no oyo azali kozela okuna liboso yo talela kaka ye na nzela oyo akoki azali komema yo wana po ete akomisa yo oyebi te na gauche moto azali te na droite moto azali te yo kotala kaka liboso kuna po ete ntango ozali kolokota na nsima moya te na nsima epe po bamisusu bala na nsima na yo wana moya mpe ota na nsima kuna ezali po bango mpe bazolinga bakende liboso yango bana nzambe mokolo mwa lelo batela destination oyo ozali kokende po ete ezali na nzela na bomoi ezali na nzela oyo yesu masiya andimaki amipesa mbeka akufa na ekulusu po ete yo okamatana na nzela wana po ete mokolo na suka omona mboka na tata bana na nzambe ntina oyo tondimelaki yango chaque fois ezali kotema ntina oyo tondimelaki yesu yango wana po ete bomoi oyo ezali tellement mokuse pourquoi etant mosusu on vit qu'une seule fois life is too short bomoi ezali tellement mokuse ozali même temps na temps ya kosazarde te mais bayiki bamipesi temps ya kosazarde ya kosakana mais ozali koyeba ngonga na yo ya mokili oyo ezali tellement mokuse ole oprofite na yango mpona kobongisa destination oyo ezali nango liboso yo ozali koprofite nango nde mpona kosepelisa nzoto oyo ya mosuni ya melbota ya santu bayiki bavandi ya soko makanisi na bango ezali kaka ntango tokobimawa tokende kosepelisa nzoto oyo ya mosuni bayiki mpe lelo bavandi na bandako mpona nini asepelisa nzoto oyo ya mosuni mosu aloba te na ote ya mosala na lembi napemisa nzoto mais ntango oyo bie tolembi opemisa nzoto ozali kosepelisa nzoto ya molimo to ozali kosepelisa mosuni mpo te mosuni wana elobino deja osalaki mingi lala osepelisi nzoto wana tosepelisa yo te mosuni wana elobino te okendaki diliya maniture dimanche lelo pema osepelisi nzoto wana tosepelisi ete po ezali na badesir na yango oyo koimpose yo volonté na yango mpona yo osepelisa nzoto wana amen bota ya santo po ete nzoto wana mosuni toyebaka ete impozaka biso bato na nzoto oyo ya mosuni volonté na yango mais ezalaka difficile molimo na nzambe impose volonté na ye na kati ya bayike c'est très difficile molimo na nzambe volonté na ye ezala impose na kati ya bato mais c'est très facile nzoto oyo impose biso volonté na yango epuis tosalaka yango facilement tosala yango très facilement nzoto ya mosulusu elobi kaka telemi otelemi lala olali leka boleki bebunda boluki sala bosali boye donc selon nzoto ya mosulu ozali kosala yango na mposa ya nzoto mais ya molimo te ya molimo ça prend du temps moto mpona asepelisa molimo na ye donc ezozwa temps mpenza mpo molimo na nzambe eluka econvaincre yo na kati na bamatere econvaincre yo na makambo ndenge na ndenge econvaincre yo na makambo oyo yo mpona eza odire molimo na nzambe ezali kodrage yo tokosala ndenge nini tokoleka ndenge nini tokoloba nini tokobaluka ndenge nini yango bana na nzambe mokolo mwa lelo tika ete molimo na nzambe impose volonté na ye na kati na ndenge alobi mokolo mwa lelo leka na nzela na moke po ete ezali volonté nango leka na nzela na ngai destination ya lobiko ya molimo na yo ezali na nzela na libela na libela boboto na kombo na ye santo yawe nzambe mozalaki nango yawe azalaki pa ozala seko na seko santo